Anthony Blinken, secrétaire d'État ya Amerika akambaki na masolo lipinga ya mboka na ye na bokutani na président Félix Tshisekedi na New York. Masolo mango mazalaki pona boyokani kati na bikolo mibale pe na Afrika po Félix Tshisekedi yazali kokamba Union africaine. Inspection générale ya finance esengi na FECOFA kosalela soki mokete pene na million moko ya $, ministère ya sport etie na bakonte na yango na ndenge ya moyibi. Kasi ministère elobi misolo yango mizalaki na nzela ya malamu po mipesami na Fondation pour le développement du football africain. Championnat international ya cyclisme ekosalema na Rwanda na 2025 kasi esengeli kozela lelo likita ya Union Cycliste Internationale Maroc pe epesaki kombo pona kosalisa championnat yango. Nzoto ya Nkondo Charles Konan Bani, ministre wa yambo ya kala ya Côte d'Ivoire ezongi na Abidjan pe yambami na bituluku bya bato. Ministre wa yambo ya kala ya Côte d'Ivoire akufaki le 10 septembre na Paris na COVID-19.